na tunio ya lukulu ndenge na tunio na tunio papa makambo balobi no ya soto oye kuloka tout l'ouvrier mérite son salaire oye kuloka na lokuta kuna mama pesa envelope Soudia pesa envelope Soudia pesi 2500 dollars pesa Soudia pesa yo ato sadi moni vio arabia na karto ngana osale tumbo ngane fo bima donc pona bino lukula na sunga kana ngamba nasunga kabatu ale na yo mutu toujours fanya na yo lupangu moko odingu odi na yo pe mama pesa pesa te so yo pete point tu sadi copy ici simbite yo tu sadi boy na kulimbisa nga tu sadi lupangu moko kulimbisa nga mais yo sala la moko bide confiance abenga Congo Mounia TV, tous s'abonner massivement, qu'on s'abonne quand il y a pas mbaté, yo qui est na cloche pour avoir ba notification. Ya makasi ya kitoko, oh bino bolingaka, mama kalunga na bino, yasu na bino, batu nyonso bino bolingaka. Ata soto ten comme na bango te ba comme na bango ba et les autres. Ayebisi bino ke bo s'abonner massivement pour bozwa et belé ko seka gogo, allez comme ta bisou. Un clic sur like, abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos. Na Congo Mounia TV, vous la navagag. Bémotion, série télévisée, coni musical, coni political, coni chroniqueuse. Awa, na Congo Mounia TV, bouya kutala ah mwana mama luya kumona Congo Mounia TV mwana tata Congo Mounia TV yango yo Mounia yo Mounia yo Mounia Congo Mounia yo TV Mounia yo TV iyakate iye Un clic sur like, abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos. Abonnez-vous massivement au Monier Congo Mounia tikadi simate yey aye bino nyoso bulingaka biso bandeku na bino bartiste ne bino ya RDC lo hésité lo s'abonner massivement na Congo Mounia TV. Vous allez jamais décis awa le kukuta bagaki ya kitoko et puis avec éducation le kukuta nyonso ya malamu ba série télévisée nyonso ya biloko nyonso lulingaka kutala le ko retrouver awa na Congo Mounia TV. Odinga katantaso les pas il faut voir mon zopir. Allez là-bas à la case des notifications. Allez kamata tout la musa toi nyonso kukota ikukomile yo Congo Mounia. Un clic sur like, abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos. Bana mputu, bama Congo Democratis, bana mukiri mumvimba. Naza kumuna binu buza pilani. Kombo moko ya sieno nga naza kunubana binu. Congo Mounia TV. Soko utali luki umoni lokte. Kota na Congo Mounia TV. Umona équipe nationale. Umona équipe de 5. Umona magag. Ma information. Ma
makamnyo eza kulika mukili mumfimba ukuta yangu kuna o iza kulika na mandundu ukumona yango o na Congo Central ukumona yango o na Kivu na Kasayo Chantal o Kasayo Orienté o wat ukumona yango na Congo Munia TV. Un clic sur like, abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos. Merci na balandi ya Congo ya mokili mobimba na yi place uza buzuku kamwa bumulinga na bibe na kulu pasteur te artiste comédien na bilu papa Pindi so ina simbi boy kwa buzuku bonga ya wala ina yibsa bilu boy so kata ina mukanda ya Jean 10 yo kandenge lubi elubi boy les voleurs ne viennent que pour dérober, égorger, détruire. Moi je suis venu Sila. Moi je suis venu afin que les brebis aient la vie éternelle. D'autres chaînes YouTube, et il y a pas de détruire, égorger, couper cette éducation de Bilou. Mais Talangaï, Congo Mounia Télévision, je viens pour elle la vie éternelle. Et là, vous l'avez ça. Congo Mounia Télévision, aïe. Pourquoi aïe? Pas bouger Boumouy. Boumouy Yamouni. Mais mission est malade. Mais information est malade. Ba image ya malade biloko ya qualité na bagagi na bisu bugu seka kaka te bugu zo pe na conseil na ba film na bisu bugu zo ba conseil be mission politique ya qualité okuta na bisu na chaîne na bisu YouTube Congo Mounia Télévision bêtise il est kaka te autre ba le poto ni. Un clic sur like, abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos. napekisa koma batumba ko yo kupekisa zolo na ngai yo kupekisa tumba ngana kuma cerveau etonda na saleté ngana kuma na masina kaka suku kuma na masina wa njili oya njili te quartier 3 soka uzungu tuka quartier 3 wa ko ta quartier 4 isaka na quartier 3 quartier 4 kai 3 wa ilanda ngo 4 kalongo moni tangu tata zaki na bomu yazo tangu so classe yolingi na bano linga te ye mo azo tangu se mo minerva azo futa na passe yo zaki na volonté mais ye mo ne mta bande ko seyo ngana kuma ka bidel yo yibsana ni tata na ngaza na buzu bo atangu se yo ya ko futa bidel la ngondo beta to lo kwa bourgmestre mando kumo pambo bando futa bambongo pana lungula pombo na uzana quartier 4 to 3 ngai naza na 3 masina soko kumika wana bakiti na quartier 3 mutuni kaka avenue Touana so bakiti na quartier 3 na so kaka na 3 wana kaka soko tuni kaka avenue Touana balaxi yo numéro 10 ngai naza wana bon ko yo linto sala ngone tout ça la bonne faut vous laisser na malamu na lambela yo pas ni mangala mabibo baza ni français mabe Ado luka mtu kalunga tuka teyo kusanze ta tozo solo la ozo kola na buzuba na yona yibite tina azini yo yeso zolo babo wana changer oza pena mtu opesa ngote nga batu bateso babwaka yo bo yibi point faible na ngai tukusala bo ya uta kukufela mwasi tatango nani kumuna yesu diata auto kukufela mwasi yo yibi siko na prophétesse non ndenge ukulubila liwa wana en plus nenga zali wana ye même presque tout wana église mokizaka na ngana soka ba yo ba fa isika ki o miko abimisaka mbongo nenga usaka na te siko ndena yibiri expérience na yo suku sali biloko no sala ka wana tuko kuzwa pe umuna pe 500 soit pe 200 dollars ya dollar to ya 1000 dollar ya boba 1000 wana ya ka wana franc angani nga franc aza ye moko na yibisa weza ke bele franc likamte so apesi to changer tukusanje yo zala bakadafi bako kusanje biso te naza bapende bako kusanje kasi donc ye emploi du temps ne dimanche azaka na ndako vendredi pasa prier ba église ngo ya sunga kenda kuna te ya sambilaka te bato mbongo aza lulendo na biso yo okomona kaka boy simple mais na biso yo sodia même ba musicien ba yaka wala lobi mo sa auti kokufa akabila bato église ba tosona yele makambo église ndeko za mala kasi
bauta kulungule musala baninga ne mtu basaka competition balunguli après bazungise sur le musala kaka musala ubiri sansara oui pas sansara kumene studiata sansa yo mtu lubi yango ah bon musala ile kote mpaya yebo ya tele kote umela déjà tumba kunanga na peso omela me oh ngam kunanga oh tumba kunanga kasozo mela ba plus ba so sansa biloko bele mela tumba bah ngana zungi yobe kalungu zana mbali te ngatu mesana na yo alungwa wana ngakuna lukanza tato lobi na ngawana na kena ngapana le tata wa papa no lobi pa sansa sudiata so kumi kuna so bosa no bumi ukumi ka wana mbala moko oh nzambe ala singa papa sansa ota yo mukume bisiti sudiata ta luba su dia Sudiata. Nani bite? Ngana ke sopo kangi te tari yo bebi. Tena kangi komela ngangu. Ngaza na bibite. Tia kana ndo basudiata. Sara ngulukula récipitation. Zo ba sudiata. Donc za komo ko ya kubusa na te. Kamte. Ngana ke. Ozongi kuna. Ngana sundi. Mais soko yepe usali ngulukula. Yaka ba premidi. Na usanga ngulukula nkoni. Uyiringa te. Zo na mona déjà. Au monde a gardé dans le salon, on a des professionnels. Ok, c'est bien. Bon nanda. Bon ibota. Ibota isa ma wala. Bon ça bien. Dès la ibila na ndio kole. Bon ngani na change na kama mwa mbaya. Kalunga. Tubenga ni. Ozana telefone. Kumona batu kokanisa ke biloko wana toyina ngo yango pe edi tufi. Oui, to sala nanu boye. Benga kamaladi no yo wana oye Turki yo benga ye yibise ye olo solo laki ok puisque ngai moi je pensais que lukula majina mudi Tanzanie na France ye amile kila kunene Turki po akamata kaka biloko wana tango kuyeki sasa mbala moko bon lukula déjà si le solo dit pas de problème. Non, le mis à dire vendredi, le mis matin. Mais papa il dit le mis à dire vendredi, il a mis matin. Ngai vendredi na dimanche na zala kapenza na repos. Oui. D'accord, hier à alors à partir de Turquie, nous avons un t-shirt et un passeport en plus il y a un survêtement. Problème c'est tout ce qui commande il y a la grande dame. Il y a mis José la grande dame à partir de Allemagne. Papa Pindi, excusez-moi, je vais t'apporter oui, la grande dame à partir d'Allemagne, il y a ça qui va commander, même survêtement, il y a un passeport presque bambou ok, d'accord, ngai na moni batu na dingi na solula muke. Papa Sundiata. Ouf. Oh là là. Dis, un instant, naza pour rappeler on a moni. Moi sina utiko kufa. Ona nini akufi? Naza pour rappeler tout à l'heure. Ona nini moi si akufi? Ah mawa, yokilio mawa. Oyibinga? Ebi oteza molimo. Motema malamu na yo yango bazongisele yo musala. Yango bazongisele yo musala. Mamoza nani? Quand on va pas la yibite oya za locataire na ngai. Oya za locataire na nga. Na lingi kutu na solula na yetu tale mais je n'ai pas compris la yibite ba moko ubandi kubananga. Oui. Namba zo linga sa chuma ka mususu. Namba zo linga peso suma ka mbasika apa musala. Jira pardon. Oui, alors pasteur. Baba ikutikile bino seri yango. Nalubaki na musala bino. Basi veti moko zoya, basi veti moko zoya na kombo na yo. Ezo utatiki. D'accord.
Mama. Usa kuiba makambo nanga. Usa nani? Eza ngate molimo. Usa pesa. Ona tena zote matanga. Nazoke matanga. Mungu matanga asete. Na elio ipenzo yo kende matanga. Tukufi dia wa. Tozo kende matanga kufite. Alingaka kufa makufite. Oh. Mama. Na jibite uza nani bimili wa eza molimo. Afanya. Uza serve de die. Oza papa ya Mudita, Jina. Akambweze bele. Pardon, zila na nasolo. Akambweze bele. Oh. Motema malamu na yo. Yango esali ke bana no bakende kutu. Bakole minene ezouta tieki. Ezoya na kombo na yo. Oui. Bakoli musu ezoya na jibe service. Oui, na jibe service ici ekoma ki banda lobi pa José Bayila. Oza na kodi wana. Nano jibe biloko yango te. Babengaki nga biloko se ekoma ki menga nano neke kuzwa te. Molimo asisi akei. Osaka makambo malamu na beglise. Tumba lisumbeka. Nzamba osalela yo. Obasali obazoleka yo yebi bango te. Luka ya motuya. Mama, pardon kumba ibelete puisque na moni oza penza servante. Puisque makambo nyonso bibi iza makambo nga iza kokomi na ngai. En plus, nakendaka na nga kusangana bato na lingomba te. Mais iloko moko imataka nga kaka nasunga misala ya nzambe. Merci. Alors, Bon para ngai uza una vision te. Po mingi tukulubila kaka suli ya ngai. Yo nazomona kala te. Baotindelo ba mazantomo. Mazantomo. Babiloko basi balata. Eza ya sika te. Mama, tokende mosika te oyo ezali enveloppe nalingaki napesa mosali ya nzambe moko na eza mpe babi te ye na Yeba za msala ya nzambe. Okutu pesa balobaka na eloko moko te. Asungaka ndeko nzambe apamboli yo mama. Umoni ndenge naza buni. Naza na biloko eza na Dubai. Biloko wana eza na Dubai, c'était prévu hier. Mais nga moko na bibi hier te. Po ikuya kobima lukula biloko eye mais ndire biloko yango ewuti na kati ya ntuvi. Vomi ifanda nana. Tika lupana na mupepe wana eleka bapepa badali. Simande bongo ya moya. Papa Juliette. Posolo Papa Juliette. Ta zo kabila nzambe. So nelo na fa uyiba monta. Pa nzambe pa yiba 2500. 2500. Zaba franc. $7. Nyoso dollar. Zaba 5 millions de francs. 5 millions de francs. Donc 5 000 maman prophétesse. 5 millions. Donc il est cambuté. Nzambe apambolo nga nazali awa. Temps à temps, sauf tant mususu nzambe alisali relation positivité te. Na biloko za kubuta na siliki, biloko ya bino pe ba mama izali. Na kubuka na réserver ya tani physique. Ngalukila nka bitambala na baro. Bitambala na baro. Na mapapa. Na kusali ni. Merci. Merci papa. Merci. Bon, na koyamba la sima. So molimo atindinga na yo. Mama ukanye malamu ikamute. Ato lobi te na okende bien. Mamo imakamba lubi. Aza msala nzambe. Makamba lubi imatinga. Nzambe fa pambola mamo. Nzambe fa pambola mamo. Bon, yo tout ça bien. Lukolo lulwa tuzokenda epai sika wana ibembezali. Yo kenda ne comme ça. Nani prophétesse alubi akufite. Nenga lubi bongo yaza msala nzambe alubi akufite. Akufita linga kukufa. Bon, tout ça là oui. Ngana lingaki ukamata facture moko bato ya kutika lobi. Donc c'est yoka kambongo. Ezila parce que faut que na kamera mo na yibse ke na oke susu te. Hein? Ah, na yibse kwa ya. Problème te. Problème te ko umilete hein. Amo yi vina ngande ni. Basali nzambi baza hein. Kalunga. Kalunga. Oh,
luka te. Nani? Yaka tusisa makambo ngazo mtunga te. Yaka boye. Wapi? Ha? Oza nani obena? Obela mtuzo ni. Yaka tusila nanga na zumla te. Na nini ko? Molo na ibisa kiyo. Ngaka atakate suku na Obena pasi. nani? Olo. Oza nani? Ani. Nani? Panza tu panza na mbaramu. Papa nani? Papa nani? Olobi? Oyoki. Na yugi nini? Yodi nga papa nani? Kalum. Papa nani? Na kubeta yonga saka ba fanti. Ngana tiki mabona ndako. Yaka na ibiso so kuzana ngo. Okay, liko tambuli yango. Isa saka ba fanti te. Yo ovandi na yo boy kusimisise te. Ovandi na yo boy. Osadi eloko te. Kaka na mbala moko boy ba pesi yo. Siko liko yibisa ngai. Olio sani. Parle tantôt d'une manière ou d'une autre. Donc ozaki muto kanale onga na kutana tata wana. Oza mu Congo po oyo ezolekisanga na kutana naye. Kalunga naza kuzunga te. So ba fanti te. Panza mbala moko te ba oyo kutimbe. Naza kuzunga naza na makambo na yetu. Osimbanga na nzoto. Dimanche ko ya lisusu. Ha? Aoya sute. Kalunga. Yolingo sani. Na ibite ha. Sema kampezo kubeba kakao. Iko olingo to santo kabla mbongo wana. Batu sani. Tosani. Risk onga na zuna kabla. Risk eloko nini? Eloko nini yosali risk? Eloko nini? So bakangayenga. Yo ibingate. Yo ibingate. Oh, petit ndeni. Omoyo kuluna. Nako yusela ka fe. Abumi yo. Petit. Ayi batike za balabala zo kaka boye. Azamba balabala. Mazoko mitosa te. Petit. Avandi na ndaku ne. Asali eloko moko te. Ngana yiye ko. Boya. Ndeko moko tufuti na ne. Eyaza ko panga la futi rapana ekumne estudia. Non, na bipera na. Ngana yibise papa wana. Ndenga za wana kabaka ne. Mais yo ça lukula bima lukula prophétesse. Na yibise biloko tata wana izo kuleka. C'est le professeur tu as bino professeur. Asa prophétesse assemble la liboso. Ba verset biblique na pesi ngoyo mto pesi linga. Yo ata moko pesi. Je vais expliquer mon culture. Moi non le venez à moi vous tout ce qui est chargé. Potango yibite. Yo kutango yibite. Ngasoba. Après biso 5 000 $. Pas tout Kaboula. 5 millions de francs congolais de ça. Mais toi Kaboula mkaka. Toi Kaboula. Pas tout kosi yo. Escroquerie, tout ça ngana escroquerie. Nam tra yidi ekop. Nana prophétesse. Yo melanga mbongo, yo mwaso melanga mbongo. C'est bon ça ya yo. So na bino mais maman de chauffer. Obongisa va mais na. Nakubetela na yibso mbali. Sozaka na mbali atali yo balubi. Accident. Sanga. Nengo kansa. Kasi lekat. Yo so betanga na ndoto wana mona. Donga na zuba. Nana yidi okop na zuba. Bonza maye. O continue za. Maye lete. Bo mutalu kuta bolo bito kendo kosa. Si on place ngo lingo kosa simbite, ozwa te. Tala, tout est capable de Bon, tala. Yo so vous peux belé. Bien ataka 10 000. Duko to wele na mbongo bien ataka 10 000. Ibilani. Osalini. Ngai. Osani pour biombo. Yo ibaka geso. Na yebi on lelo. Et puis papa so aza maboko pete po amoni ngai. Yo mo ka linga pesa bo fana ne pour moi. Leka on mo sa tembeleka. O wa bola na ngapa na na mbongo na ngai. Tatu za lelo, leta ukabula biso. Leta ukabula biso na yibite. Na kubeta yo. Na sala bazita leka bo. Ale ba robeta, yo saka na robeta. En tout cas, ano kama mtima te. Na kama mtima te. Nanga yimsi yo tudia. Nanga yimsi yo. Pesa. Nini? Pesa enveloppe. Yani. Maman, pourquoi bino luzo sakana kana basali ya zana? Alors bino mama so. Pourquoi bino le premier kusala na yo? Nzuka boleko yo lukulu fanda kapana ngai. Lo sali ko oya ya kubima lukula prophétesse. Lo fanda le ko mo quoi. Balo tuna ngai te. Tuna ngai te. Tuniyo. Ya lukulu ngai na tuniyo. Papa, makambo balobino ya soto. Oya kuloka. Tout l'ouvrier mérite son salaire. Oya kuloka. Maman pesa enveloppe. Pesa enveloppe. La pesi.
2500 dollars. Pesa. En plus, yo art osali. Mon neveu arabe na quartier, ngana osale tumbo ngana fo bima. Donc pona bino lukula nasungaka na ngamba. Nasungaka bato ale. Na yo mutu toujours fane na yo lupangu moko. Odingu Papa na yo pe. Mama pesa. Pesa te. So, yo pete point. Tu sali copie ici simbité. Yo tu sali boy. Na kulimbisa nga tu sali le pang moko kulimbisa nga. Mais yo sali la moko bide confiance. Alors? Maman j'aime Nyota. Oui, maman, na meki numéro ya papa bikolo eza kuleka te. Na yibite siko soku leki. Soku moyen ezali yibisa lieutenant général ya Filemon. Na zadi na ba reseller moko awa. Na kangi bango. Na kangi soku moyen ezali loti bilanga type. Po iya kwa bato yu. Basalinga sikroquerie. Non, matango lelo. Non, matango la lupangu na ngai na mama moko ba yiku bimilanga ay mama wana yiku bimilanga prophétesse. Na zumbongo na pesi bango po mama wana zongisilanga mbongo. OK nanda, OK. Ouais. Na ma toujours. Jour ça mbongo ba. Na lubi to. Mama kusaka na ngate. Mama kusaka na ngate. So ça le simité. Maman. Merci, et si tu as aimé, n'oublie pas, un clic sur like, abonne-toi et active la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos.